À tous. Désolée pour la vidéo, non, la salle qui a déconné sur moi, ça au Tokoufa. Maman Mimi Tikeva, désolée la famille Naï. Vidéo n'a rien les aibino, je suis vraiment désolée. Donc, bon, vous appelez ça mon thème à l'imbissara. Être cher sur Kakéi et ça la passe ma casse. Bolimbisanga, je suis vraiment désolée. Maman Château Rouge, je suis désolée parce que ça n'est pas si. Azaki camarade Nabino, dans mon lobby, à beaucoup de temps, il y a un petit sibino, un sibino, sabino. Parce que dans moi, Nabino, dans le château rouge, vous pouvez avoir un conseil, vous solliciter bien. Tout le monde a commis une Pandora, vous finissez en anti. À taper dans le château rouge. Ce qui vous bête, c'est dans le bata a. Vous voyez pourquoi? Parce qu'il y a un respect à maman, surtout. Maman, surtout, pour n'en avoir à maman. Ce qui n'a pas de moté ma passe, je m'excuse. Non, un problème de moté. Non, congolaise, non, rwandaise. Vous avez un abusal à ma vie. Si vous savez, qu'est-ce que vous allez gagner? Vous n'allez rien gagner. Vous savez, quand moi, je suis mort au Congo, ma vie. C'est normal. Alors, tout ce que je suis mort, je suis mort, je suis mort, je suis mort, je suis mort. Tout ça, quand on est mort, tout ça ne sert à rien. Je n'ai pas de problème avec vous. Je m'excuse. Pour la vidéo, dans la salle maman, vous la maman, maman, château, vous allez nous fort. Vous bien, on peut bien qu'il y ait un bien château, vous chez dans Kokata. Et ça, dans plaisir, n'a pas qu'à la maman, vous avez un coco, vous avez un coco, vous avez donc, bon, le capes, on peut même nous voler une bisanga, on a un problème à binoter. Donc, voilà, merci beaucoup. Bonjour à tous. Attends, Asengi, pardon. Pardon, Isaac, ton livre, ça a été. Pourquoi ton livre, c'est comme habitude. Ici, ça roya, à sali bêtise, le livre, ici. Au fur et à mesure, c'est un pardon, nous sommes cette fois-ci. Non, kutu ta koti malili te bo fongoli life bozo finga bozo loba mi loba wana lobi yango choke biso a merita kufi
Maman, yo suis le babo, je suis le babo, je suis le moi si mon tote, je suis le comparé. Maman, je suis mawa moi. Boye, je suis mawa. Otibo. Stop à bête, yo. On mérite, il faut mériter Kouba. Papa, si tu es un absolu. Maman, tu as dit que Mboka o ezambo kwa lo. Omoninga, Mboka o ezolo ezambo kwa lo. Mboka na biso bakamba bazairo bakipa ngote. Bakamba bazairo bakipa ngote. Ici, maman, makamba bazairo bakipa ngote. Là qui n'anga, moi n'anga, ma femme va se remettre qui parle de ce retient le bien justice. N'a pas de nazaba, mille à on ne se va pas bien. Mille à tout à la bête, la bête, vite fait la tamboli. Yannili n'anga, la sengi bolimbisi, la sengi bolimbisi, azan legi yaya, tolimbisae, tolimbisae yaya, naebi ke a petit ma bakou. Voilà, Sandrine TV officielle, Nababouni, Naranyoso. Te présenter, bah, condoléances, Nabiso, les plus attristés, dans la famille biologique, il y a maman Mimi Chikeva, Oyo, à Tikakibiso depuis le 20 août 2024, na Kinshasa, na Kankokolo. Par rapport à Sango Toyoka qui que Ezalaki Asalaki AVC à Belaki moi Marambeluba mi ebeli na minoka ba savant ya YouTube kande ba ya kana ba masulo na YouTube awa la famille na lingaki webingai bomona ata photo maman Mimi Chikeva te na lobate na kumate parce que nous devons aussi avoir peur. Tout kakape somme, tout kakape somme, tout kakape ma bé, tout kakape passi, tout zarape na moi bolingo, soye mouta koufi. Moi, respect, fou ezalaka. Un peu de respect seulement, fou ezalaka. Ce qui mouta koufi, tout zarape na respect. Tout zarape na manière, ni toki kolé la moutouana. Tout koma biso nyonso, ba maîtresse. Tout koma biso nyonso, ba savant, awa, na YouTube. O moni li kambu mbango ye. Eza na bato ba lae la makamba la mkila makamba. Eza na bato soka lobita zo kaka bien. Eza na bato a mwona ngo pa bien ko. Nga ba ye la nga pa ba matière. Nga ba sala nga boy. Nga ba mwona la mkana nango. Eza nango ma bete. Men, fota la pe momoni yo kwe na li kambu. Ma mimi akufi le 20. Nga na Facebook na moni ango mardi. Avant d'accord, biman. Depuis jour on a ça qui accident on a. Tant la moni ango, naeba qui pété, bah comme il gara, va en paix, ma mimi. Bah qui s'est quitté parce que ma mimi basa est belle. Azam maman moko na poussé na tesser mo ben a fréquenté. Sauf copine nanga a fouté na lupang ou na bango na lemba, ya mimi chikeva na lemba. Donc asa longo na epe kuna na mo na epe kawana. So tali pour le bikta ah te nzamba zo atan sala moi si kitoko moi si mo cool aibi ko sola aibi ko yamba batu alors baba kam tango ya tango muto akufi il faut to éviter il faut vraiment osala effort ya ko éviter tango sangoye bande ko na émotion bande ko bazo lukana solution ba longo na na morgue sika za ki na kankokolo po ba kenena ye na nani na na cinquantenaire bandeko mususu bazaye ko ebate akufi na poto akufi na Kinshasa ezaye kutu meilleur occasion pour la bande ko mususu boya lokwa bolinga ko lo babaye batala bino ba mona bino bo donc bo wali sa ba live ko tsaka mbongo mais informer pe na nubatu bokei bokwei na barando santa e santa loba ki e santa loba santa yo za vrai chéri mon kombe yo za vrai chéri yo zoa. Amour à sa kendaki, et pechoka le santé. Mama chike vayo a kei, et le biloka et le côté, yozaka makasa ou bimisaka ba voice. Oza mona, babilo kwana, er moko, isaki to kote. Tango vanda kapa gozo matsabat naba live, naba tiktok los bo sala wana. Pouwe rako témoigna rasu batu baku fibo kande ni binomoko. Moutaza pa fazate, mounomtaza kanali kambunae.
est-ce que ça soit important yo bimisa makama modèle wana hmm ba voice michike va bo bimisi a façon nyonso bota school place to komi Pandora neti Karim Pandora message à Pandora a orienta ki angonde mabe azagi muto alinga loba na ekaka sali life ne komba to landaka yi alinga loba take ah kasi ko to kundaki amour kasi ko nzoka ba rando makambi bimena kati boye ah est-ce que ezape mimichi ke ba muto sala ki e bachaka ba est-ce que nazo tu na bandeko bolo banandu bomoni makambo ndenge nini amour akundami ka dimanche ti to koma mardi su sumuya mu myambi su akei bande ko botala nan o profiter pe Karim Pandora moi sa mundele bino batu bozwa o profiter pe o pesi batu pe conseil ponde bazawana ebele bazape mikolo tapananga ba mama bazawana mais tande bazako demere toujours na katia ba rando tande bazako demere toujours na katia ba guerre bagera ba musicien bagera ba mibali banani banani bino no sona eza ko sungate eza occasion ya biso to sala rapé banalise ko mapé ko soutenir bande ko tana prière bay baba yaya botika na bino ba rando po finalité mutu ya ngwana ka liwa ta mami chike va présenter wa warrior na minto azana katia mog boy apé ko honora ta mémoire a mutu pourquoi yo koma ozo confirmer ke yem ta boma ki amour Oza ko confirmer tant qu'on a ba preuve te. Tas ko maman Château Rouge, o ba liana maman Mimi. O ba melana ye ba seka, ba tambola na ye. Ba wana ba balukeli yo Pandora. Ba wana balukeli yo, ngana landa ki yo Pandora. Ba to ba zosa elo ba live. Ozo finga ba ngo, loret mora bimaki wan. Ozo finge kak. Ya obeta, nga zosa mwese tembet. Ya kat. Donc, Ozo continue kaka mutuana mami meza na famille na ye ana bana na ye tu penses que bana na ba ko sepela tomba mona ka biloko boye to kota na biso mbo na ba nani na ba chaîne na biso ma er moko to ba pende ni toza ko mi mama kamba ngo tali ko lobite lelo mtu akufi boye to tire les son nanu watu akufi boye poani falia liye desin c'était bo maka Azaki lesbienne, ou misi ba voice mon boy, yaba nyongo, yaba makelemba. Azaki judoka tia betaka. Mami mimta bakisi. Mami mimta bo, yon tozo bimisango wana, yoza oza din. Yoza model, te esa ki tokute. Karim Pandora, oza warrior. Mama, yo finga yba goloa abalata rasalite, wala so indeni. Mama Mimi, aza president tabino ba warrior t. Yo lobi bien, o lobi bon par rapport ya amour parce que amour aza master na yo. Liwa ezala nonka nzambe. Liwa ezala nonka nzambe. Bien sûr to précipiter appel liwa on peut biso moko. Yo moko mi lukel pe liwa mais liwa ezala nonka nzambe yaya. Ta siko nde yo moko o sengi pardon mais batu musu ba boyi pardon wana. Wana bana na yo ba kwa ko beto ba solo mabe pa mbeza ki to kote. Ba ma muziki. Ba yaya walinga kokola te, bo profita bo kola ka partira boye. Ba sava ya banalize, o wale abino matiara mipiku. Bo meke un peu ko change façon abino osala. Bo te alo kwa nene ya, na kina amu sika te na kika na nene ya, po aza mninga na psoka na internet ha. Nene ya zanga matiara te, ye kaka ba ye la ka ye. Nene ya zanga ka matiara te, atatone, ekomi yo, mama mimi chike va zaki mbanda ya, Odile manzaka. Aye li sou sa yon koloba. Ote, bato pe se yon ga matiak wana bako se yon ga. Eza la ngou bongo te. Oso mouna ke er moko, esa la bilo, esa la kitoko te. Pour une fois, bon, mais c'est en tant que la batou pe bien. Ole ke, yako se yon la bango feti. Mouta koufi yo se yon la e feti. Esa la kitoko te. Un peu de respect, un peu de respect. Santa otika li banga te. Ba rando on di bo sala ngwa bo sa makasa sa rando eh franchement. Bo makasa ko sala rando ngana ko kabilo bino bo sala wana te. En tout cas na ko bila nzoto. I va poza ape na mobile mo sa pembe na yo wa za ko soutenir yo na biloko wana. Poza na mobile na mobile alo bano Sandrine, je ne veux même pas te voir na biloko. Na lina tana mo na biloko sala wana te. Bizo to vandi bo sa pe na bato ba o ba pexa so pe na musika.
Amu bali noté. Asa grand frère na ote ya famille ya makila. Masaka abonné mo atala ka sepela rano. Abiso te ko kota biloko na te. Ko sala ngote. Hmm? Bon tu ko zoksa ba tumitema. Ba ma chato rouge ba na basilique les ko Karine. O sengi pardon mais ba boy na ba on ka pardon. Parce que malobolo ba keza ki kito ko to choqué bango. Ba ma chato rouge bo kitaka moté maza mo na bino. Bo limbi sa. Ba tu musu alobi ka bela amutu. Na ikutu mama mora lobi. Toro tika te foto beta epo ba oba tika lansima ba bima asu te batika. Batika. Mutu no anzo te kote ta na morgue te bino su obandi ba analyse. E si obandi ba analyse. Ni ba lobo we la pinza ata binu moko. Su ezaka ke mutu oku faka pona mobali. Er mope, er mope. Hmm? Ti. Er mope nza bongo te. Ba rando na bino ele kindelo. Elle est qui niveau, nga et salinga mabe, parce que toi, tu vas voir le baka na yo. Oh, ma pepe, m'a dit, bête, oye, bête, ba zoki, se baka, tio, Karine, et bien te. Bon, ma tape, ba live, l'emno, pour un objectif. Na mati pona boui, na mati pona loba boui, na loi pona sepe, salanga batu. Ya bino so bo manje, zaka pona ko finga, ko kote sanambeli, amour mamba, awa, era ki, era makao, era koufa kiam. Tala nenge, me make, me. Et son dossier sur dossier est si la tête est quittée. Néné a eu la sa version tout le jour. Tout le jour. Et comme elle est là, Sambo, l'éco, histoire moi, a tout le jour et katanate. Bakundi amour. Néné, au tindi flair now. Na mon ata flair à Néné, a te bakomike. Famia Néné, amour, bakoutou moi, kamada Néné, a me flair amour, a ke otik l'amour. Na moni flair te. Boue qui t'a côté. Er moto to lukate lo nyanza mbe isa la bien. Ba ninga e be na YouTube ou. Ba kangi minoko eh. E be ne ba se disipina ba boya na bango. Eh, nga so mta koufi. Na on maîtrise te na yon lobate. Même nga. So na on maîtrise te na yon lobate. Na yon nga ko lobate. Kopi na nga fanda pa mitike va bete la nga kake. Koma chike va wana. Eza koma mo bali ya mama leki ya mimi. Paske mama leki ya mta boko la ya zwa na bo na boma. Ayane e kinchasa. Comme les a colonel Chikeva, ne mimi Chikeva palata kombo wana. Et loko ba ebisa nga yangwana. Nan yes kuna bada banda. Eh, koutu kombo wana! Na bandi le onka live te. Tant ke mninga lali na se. Te! Wane za ko honore te. Wane za ko honore te. Eh, matanga, oye za ka matanga ba warrior te. Nde bo lubo. Do bo sundo li paska za ki moutu a fali. Aza ye ma presenta ba warrior. Ale bo sundo li komi keso yende li ti. Bon, tika babiloko, ezo sa bien te. Ba savant ya YouTube. Bon, me la rata mai. Ba yé liyo matière, mousso obite, oh non, sa yon te pon an risque pas mort. Nene yon yon soye camarade, non, pire moutou non pa lali na seperbo, yo bimo sa analiste. Er mon boue, bo zalara mwa mo te, ma moro boue, ki bo moto. Humanisme. Humanisme, fo zalaka. Yo mo avant pour que école l'hôtel que trop c'est trop micro bana ça analyse ming na l'opé ming micro bana coach par vie privé ma casse nam na donc na l'embeseke na l'embeseke o l'embeseke ka utiki karati hein utiki no kaka bana na ba moi ba finance ba olila et ça bon passe mino koto boya kana analyse boya kana obimi sel michike va kindumba nyonso bobimi sel ye ki musinzo nyonso bobimi sel makam nyonso er mo pesa la bien to bomba rapé to bomba parce que toi pe basi to bombaka oye comme michikeva nzambe kanda yebi oye comme la ki amour mamba nzambe kanda yebi oye comme li priska moi si a dollar star ti le no bakundi ete nzambe kanda yebi nzambe kanda yebi to tika ba jugement nene wana atiki non oyo a cause tikola makamba vie de loin. Puis de là, ça la kaboye, puis de là, kenda kibou. Ye ba pesa ye ka ba matière. Ba pia ye ka ba matière. Sa ta matière, mtoa zan abo moye, bo potana, mais mtoa koufi. E amou, pa respect bo tiki. Pa respect bo tiki, parce que ezo ki sa mi tema. Ezo ki sa mi tema. Nana kecho pa ki a longo likor na kan koko la memi an koto. Bo fingi bo lobi. Bo lini so batuba sa netini. Woi ba tuba sa netini. Ka mi watu wolo bake. Ba tike na ka kokolo po anini. A ko zanta ba warrior. Nenga lobe la fali. A ko ke kuna te. Ka mi no watu wolo ba. A lo mwele kuna mabekak. Isa mabete kamem.
Boti ka no espace ya, so mta kufi, bole la nani. Ba voice ya li kelemba, ba nani ba sala li kelemba te. Mimi tikeba mta bandi li kelemba te, epe mta suki siango te. Hmm? Santa, oeza meyer fason no yako honore ba ninga, te mama, te. To evi ke oza mo santo leki ba ninga no se me garde no bond. Vi ya ba ekiri esuka akabwe. Vi ya ba ekiri esuka akabwe. Yaonga lingana kuzana ba kamarade te. Yaonga na evita nanga ba kamarade. Nga kamarade nanga telephone nanga. Kamarade nanga telephone nanga. Kamarade nanga chéri nanga benga. Toke liya mson tabatoke toye ntabato zongi. Poto bete anima sola YouTube te. Boete. En tout cas boete. Nan zwi tan natal na monke komi karino ba beta ila nenga yo senga pardon senga sou passe senga mawa akomi na mo na bino bolimbise boke ka mawa e mama bo bete te bo tikai pardon boke le mawa elle doit se corriger bo ka na internet ko cheba minoko mais so ba ndeli bino pe bo e loko ezana ngote bo tika ba minoko ana bo sala ezana ngito kote la famille na en tout cas ko je m'abstiens. Totalement, je m'abstiens. Ma maman mitike bati ba kunde na lobate. Ora na ko lobane kaka. Pema na kimia, ozaki motu ya pona biso, ozaki motu ya na miso ya Nzambe, ozaki motu ya na miso abana na yo. Lelo Nzambe a préféré longola yo. Kene na ona kimia yaya, kene na ona kimia mama o, ke ko pema na biso tikali, ya biso pe mukoloko ya. Tozana pona ko juger yo te. Bino batu bani pona ko juger ba ninga so ba kufi, bo juger. Nzambe olanda bino. Merci beaucoup la famille. Obima a on a évité so vous à la Paul. So obimi a on a évité so nous sur notre téléphone nous au comme Sandrine TV. Sandrine TV. Bah on nous autres comme ça comme client dans hôtel. Sandrine TV c'est Los. Je longa na obenga na YouTube sur soute. Na obenga kaka Los. Obima a on a évité so vous à la Paul. Soko bimi a on a évité so nous sur notre téléphone nous au comme Sandrine TV. Sandrine TV. Bah on nous autres comme ça comme client dans hôtel. Sandrine TV c'est Los. Je longa na obenga na YouTube sur soute. Na obenga kaka Los.